أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين tukumisi nzambe oyo akela likolo na mabele nzambe oyo bakela ete abotama te azalaka na mwana te azalaka pe na leki te nzambe oyo akokisi makoki na ye nyonso oyo azangi eloko te mpona bikelamu na ye masolo ya butu ya lelo ezali mingi kolobela makambo matali mingi makambo ya loto ezali mwa pasi mingi komona bandeko musulman baza kobeta loto ezali kaka kolobela bandeko musulman te po loto ezali loko epekisami na ba musulman na ba non musulman po ezali jeu d'hasard jeu d'hasard ezali interdit na kati ya Biblia pe na kati ya Coran lokola mais lelo soki okei na ba secteur nyonso oyo bato babetaka ba jeu wana okokuta ba musulman bazali kobeta loto okotuna misusu baoloba na yo musala ezali te pasi ba problème ba réponse ebele bandeko na ngai nani yango ayebisaki yo ke pasi esilaka na loto nani yango ayebisaki yo ke pasi esilaka na jeu d'hasard lelo toza koloba makambo ya loto mais toza kobosana ke nzambe mutu apesaka bozwi soko tali na kati ya Coran na kati ya hadith ya prophète na biso Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ezali ko conseiller biso toujours que soki moto azali na bobangi nzambe na foi epai ya nzambe nzamba kopesa ye maye alingi toza na confiance que soki tosambeli deraka nzamba kopesa biso paradis alors na deraka wana to na confiance na ngote ke nzamba kopesa biso lipa na biso ya kolia bandeko na ngai ba musulman na ba non musulman totika kobete eloko babengi jeu d'hasard na kati ya islam na kati ya Coran na kati ya bahadith nzamba azali kopekisa ngo na baplace ebele mais okomona bato na baplace oyo babetaka ba jeu d'hasard omone tondi bato balingi lisusu misala te balingi kaka baganye bamillion nana ngo ayebisaki yo motu nyonso destin na ye ezalaki ya bamillion lisumu ya mokie ya moto oyo asali jeu d'hasard ezali équivalent ya moto alali na mama na ye bandeko na ngai bandeko balandi nani yango penza azali prêt po alala na mama na ye po azwa nini na tango ya prophète na biso Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ezalaki na disciple moko azalaki na pasi makasi pasi lekelaki ye makasi jusqu'à tel point atuni mwasi na tongo chérie loko kolia ezate mwasi na lobi eloko ezali te alobi nake kosala deraka na moské nazoya sahaba wana ke na moské asali deraka na sima ya deraka na ye atuni mwasi na ye na uto sambele eloko esalami kaka te mwasi na lobi eloko ezate alobi peut-être na sambelaki bien te azongi lisusu na moské asali lisusu deraka atomboli maboko asengi epai ya nzamba ye epai ya mwasi alobi na eloko esalami kaka te alobi mbala oyo nake kosenga nzambe te me nake kolelela nzambe sikoyo kobanda ye akotaki moské asali deraka na ye atomboli maboko abosani na souffrance na ye na bapasi na ye akomi kolela mpo na baninga mosusu ya nzala ya baninga oyo baya lokola ye na bapasi lokola ye akanisi bato nyonso wana kati ya bapasi na ye alors liboso ya lupango na ye ezalaki na mulunete oyo ezalaki wana mashine oyo enikaka fufu alors ezalaki na bafufu te me na epai na bango kuna na barabe ezalaki masangu yango nde basalaka nango potopoto yango nde basalaka poussière wana basalaka nango couscous makambo nyonso ebimaka na poussière ya masangu wana alors eyalaki na libanga munene ezalaki liboso nango wana soki oye ochengi masangu na yo obandi kotindika libanga wana ezobaluka nzinga ya libanga oyo eza plat na se yango nde eza kolinga eza konika masangu poussière ezokita na libulu kuna mutu na se azorekipera yango azoyungula yango azongisi ya makasi poussière ezotikala na kati ya bassin
Alors moi si na etango avandi a remarquer que libanga ebandi ko baluka yango moko dans le vide ezo nika masangu. Bandeko na ngai eloko akokamwa. Moi si azui biloko bassin kalabasa tchena se wana ya lidusu wana po poussière masangu ekweya. Entre temps zoko luka nani yango atiki masangu na ye awa me libanga za ko tourner yango moko na mbangu penza peza ko nika masangu ebele. Alongoli bassin ya liboso etondi ya ya mibale ya misatu ya mine ti contenant nyonso ezalaki na kati ya ndaku eloko akotia lisusu poussière masango ezali te. Akomi kozwa nzambala ya mobali ne akangi kote ya maboko na kote ya kingo ekomi lokola saki ya fufu atondisi yango na bapoussière ti bilamba nyonso etondi na basaki ya masangu. Alingi siko atuna me eloko mpe ezobaluka boye mutu azotia masangu te natala nano na likolo nango maye ezali koleka likolo kuna nini ezali koleka kotombola oyo ya tombolaki mutu po atala na kati nde place libanga etelemi ezonika lisusu masangu te. Mobali awutaka moskete aye atuni ye Cheryl kamni oleka alobi makambo na moni ya lelo nayebi te soki eloko nini ezosalema. Mobali atuni ye nini alobi na avandi kaka na moni mulunete machine ya konike bandi konika masangu muto atie masangu na moni yete masangu place ezo kita nazo mona ezo sila kaka te ezo continue kaka kosopana. Mobali na ye alobi eloko nini eleki kasi alobi ne tangu na lingi na tombola mutu kaka pona tala mayezali koleka na kati kuna nde place machine ya libanga etelemi etiki pe konika masangu. Mobali na alobi na ye wallahi na jire na kombo ya Nzambe soki otalaki lidusu wana te maye mazali kosalema na kati kuna vili nyonso ya Medina lelo elingaki etondisa bandako na bango na poussière ya masangu. To masangu elingaki etonda na bandako na bango ti mutazangi na place akotia yango. Me lokola yo linga kotala Nzambe nini ezali koleka kuna yango wana masangu etelemi. Mon frère soki Nzambe azali na makoki ya kosala oyo ya lingi pona yo na tangu ya pasi okanisi ko désobéir ye na nzela ya loto po ya kozwa mbongo ya salite yango nde ko faire vivre yo. Bandeko nanga tobanga Nzambe ya solo po Nzambe oyo akela mokili tokokufa un jour pe tokotika mokili oyo tokokende na eloko te toyaki motakala tokozonga motakala. Bandeko nanga bandimi na ba oyo bazali kondima te bobanga Nzambe esika nyonso oyo Nzambe alobi totika tosala makasi na biso totika yango na sepeli na kabula na bino liloba oyo ya lelo conseil oyo ya lelo ya botika kobeta loto eloko ya liboso ememaka nano pauvreté. Bato oyo babetaka ngo ezalaka kaka lelo na koganye lobi na koganye etikala kaka numero moko pona ganye oyo pe omoni longindo na ye ezali kaka na loto tala ye bien na perspective na ye okomona ki azali mutu ya destiny ya lifelo sinon moto oyo Nzambe alingi akotindaka ye jamais na banzela ya mabe wana. Napesi conseil na ngai moko elongo tobanga Nzambe pe tosalela maye Nzambe alingi Nzambe alimbisa biso. Napesi bino mbote kimia elamu na mabota na biso botikala na kombo ya Allah. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.